Mwana, Molimo Santu. Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani, toza na programme molai te. Mama Fabienne akoyawa afongola libondeli. Soko libondeli esili nde moko ya ba general na biso Papa moke ye moto akozala na mwa mo ya moke ya kopesa mpo na circonstance oyo toza nango ya le 6 juin. Soki apesi mo wana nde ye mpe akopesa yo mbote. Soki apesi yo mbote nde asengi maloba. Nsima ya maloba papa, soki olendisi biso osilisi nde obondeli mpo biso tokota ndako ya Nzambe. Programme tosali. Na nkombo na yo Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, Tata Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Mosantu, Mama Molimo Lobeli na biso. Biso bana na yo ba musicien papa tofukami liboso na yo toza ya kokoka te. Totie toye mpo na ntina feti monene oyo opesi biso bana ya bato. Ebongaki opesa yango baangelu kasi yo oponi biso bato na se na ntango opesi biso yango papa. Tokoloba nini? Programme na biso mobimba tomitiki na maboko na yo ete eleka na kimia na ebandeli kino na kasi na biso moko tokokoka te. Oyo ezali ceinture na yo papa. Kotika biso te. Salisa biso. Tika ete olongolela biso baoyo bakota mpo na kobebisa groupe oyo mpo ete ezali fanfare na yo, ezalaki fanfare ya lokumu. Papa oyo eyebani na kati ya mokili mobimba ete lokumu na yo Tata Molimo Mosantu. Bimisa Satana oyo azali kobimisa. Mingi bazalaki na mposa ya koya, kasi bakoki te mpo na nzoto, kanisela bango. Bamisusu mpe bakoki te mpo na ntina ya bitumba na bafamille. Nzambe, tika ete osunga bango. Biso mpe toye, Papa, toza na baproblème ebimi nzoto, milimo na biso. Kotika biso te, Papa, salisa biso. Banzoto na biso ezali kobikisama bamaladi ya ndenge na ndenge. Mosala oyo. Tata Molimo Mosantu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Tatu ezali papa moke, papa Bertelo na papa Ziki. Papa Bertelo aye te. Donc mingi batali o oh, ndenge nini nalobi bambuta misato oyo baponi na kati ya bango misato baponi moko oyo akopesa biso likambo. Bango nyonso misato baza ndenge moko. Na kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu, ba musiciens nyonso toza to prêter attention awa. Faki oye! Oye! Lokito. Faki oye! Oye! Faki oye! Oye, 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 ceinture ya papa toujours en avant, coûte que coûte. Nkamba oye! Oye! Nkamba oye! Oye! Nkamba oye! Oye, oye, oye. Nzambi, Fumu Yesu, ye tata mwana pe. Tozali liboso ya Tata Molimo Mosantu sikoyo. Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani. Oye! Oye! Papa Simon Kimbangu. Oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani. Mwana Fedeka, Wasola, Wale Bisola, Kaka Kaka, Yaki Kaka, Yaki Kaka, Yaki Kaka. Papa, lelo ezali na 2001 alobi banda lelo boyaka na date ya le 6 juin mpona kosangisa yerusalemi yerusalemi epanzanaki sikoyo bokosangisaka yerusalemi chaque le 6 juin yango wana papa biso bana na yo ya faki ya mokili mobimba tozali awa angola azali awa yo moko nde tata molimo mosantu na 1921 ntango osalaki na bakoko na biso bamama mikala bapapa joni bapapa ndangi olakisaki bango groupe oyo na ntango wana tozalaki nani na nzoto oyo te tozalaki na nzoto ya molimo ofungolaki likolo olakisaki miziki olobi boye miziki oyo boto komona nde yango oyo ekozala na biso ntango lingomba ekotongama na ntango wana miziki oyo ekozala papa ntango olati nzoto ya papa diangenda kondima okoncretize likambo wana ekomi bonzoto emonani toye na nzoto oyo na 59 bakulutu bazali awa na ntango wana papa otindi biso tosali misala ya lingomba tosali baplateau bacentres agricole tosali totongi ndako nzambe totongi baklasse. Totongi nyonso oyo tu papa ozali kotinda liboso biso tosimba yango, bongo nsima na yango lingomba mobimba azwi. Tozalaki ya komikitisa. Nde na ntango wana osepelaki na biso, yo opesa biso bakombo. Likambo ya mowei, lia na yo biloko kasi liloba kolia te. Pour papa! Nous sauvons le monde! Pour papa! Nous sauvons le monde! Nous sauvons le monde! Nous sauvons le monde! Yango wana papa bilaka olobaki ke nyongo nyongo wana etali yo papa oyebi malgré mikakatano eza na biso mingi mpo na nini bonzoto satan mpe akotisi bato na ye kasi yo oyebi ndenge nini okosisa makambo nyonso mpo ete faki ntango okokoma na bokonzi na yo biso tozala ebele ndenge olobaki bozala ebele namona bino moke te me namona bino ebele bana na bango oyo mokili mobimba bazali koyekola bazokota na kati ya groupe. Papa simba biso. Pasi eza na biso yango oyo papa. Lokola toye kolata nzoto oyo mikakatano ezali, bana misala ezali te, bamaladi oyo tobela nanu te, nzoto ekomi kaka kolembalemba mingi na kati ya bamusicien bazali te. Mpo na nini? Bavandi na bandako maladi, bamosusu miso, bamosusu makolo, ndenge na ndenge papa. Yango wana mpasi na biso yango wana. Biso toza nanu mwa makasi, pesa biso vi molai echantillon ya mokili mobimba. Papa, salisa basi na biso, bana na biso, bandako na biso, salisa mpe faki mpo ete ndenge tozotambola sasikoyo ezosepelisa ye mpenza te. Moto na moto aza na likambo na ye, bamontage, bagroupe ya ndenge na ndenge, bamosusu balembi bazokoka koya susu te. Mpo na nini intel nga nalingi intel? Papa, makambo eza ebele. Yo moko olobaki te, ngai moko nayebi ndenge nakosilisa makambo wana. Papa, toza na makambo mingi te. Papa, osengi maloba epai na ye. Liboso topesa bolimbisaka papa. Papa, tata Molimo Mosantu aza na biso awa, oyo ekouta epai na ye koya epai na biso ekopesa biso makasi. Yango wana tokopesa tata Molimo, tata mpe ya mwana mpe ya Molimo. Bangisme oye! Oye, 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 espoir du monde, église universelle. Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye, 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 Yerusalemu yaka, ikundanga, tata Nzambi, Fumu Yesu, ye tata mwana. Faki oye! Oye! Faki oye! Oye! Faki oye! Oye, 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 ceinture ya papa toujours en avant, coûte que coûte. Eunui! Yabetwe! Embasie ya liboso lokola boye, tosepeli mingi pamba te makambo mingi toza nango ya koloba eza kozela biso lokola tokomi awa. Tozongisa makambo nyonso ndenge papa atikelaki biso yango. Mabe to malamu? Tozongela makambo na biso kuna nde sekre ya monene ezali po tolonga mokili oyo. Tokolonga mpe tokolonga te. Toyebi malamu mokili eza ya koningana, makambo ezali ebele na mokili. Periode oyo etangama bongo, tokopesa faute epai ya moto te. Mpo na nini oyo elobi Nzambe soki esalami te, bato bakoloba nini? Akosaki ye. Me mokili soki eli litanga ya mai euti wapi? Litanga ya mai euti likolo ekwei na mai. Mai masili nini? Na ba nini? Eske bokasi ya Nzambe ekomonana? Ekomonana te. Tata balobaki na biso, Nkolo Yesu alobaki yango, Tata Kimbangu alobaki yango na 21. Kasi ndenge moto moto alobi, tokosauve nini? Monde. Banani? Biso ba musicien. Bino banani? Biso ba musicien. Spécial. Ya spécial. Yango tokotikala po tosolola, toza na makambo mingi ya kokanga, ya kobongisa. C'est vrai, ntango bazalaki bango misato, bapapa Balobi ete tokobombama. Biso tobanda komona bino, me bino bokomona biso te. Ya solo bi ya lokuta? Ya solo. Lobaki yango bien, tokobombama. Biso tobanda komona bino, me bino bokomona biso te. Uta biso toke kobongisa, me awa bokotikala mabondeli makasi. Biso toke kobunda etumba ya wana, tolembisa nzoto te na makambo ya Tata Nzambe, tolembisa nzoto te na misala ya lingomba. Soki okwei, basalaka nini? Telema, lamuka. Ezali te ke okwei, oke libela, oke zero. Ebandeli eza likambo te, kasi nini yango toza kolanda. Balobi na biso ntango wana tokozala te, oyo ekotikala bino bosala, bokomisa yango na suka. Eza programme monene mpona botongi ya Yerusaleme. Mpona nini Yerusaleme soki etongami te, makambo mosusu ekozala na biso mpasi. Lelo oyo musée yango tozotonga elakisi ke bokoko na biso. Nyonso mosusu natunaka papa Malongo, eske bokoko soki ebungi, ah, soki bokoko ebungi, tobebi na biso. Bokoko ekoki kobunga te. Oyo tolobi bokoko, soki totali bokoko ya ndenge nini na bonzambe, tata Simon Kimbangu abotami wapi? Na Nkamba. Akangami wapi? Ah bon, nzoto na ye eza wapi? Nkamba. Bokoko mpe bokoko te, yango nde mokili mobimba bakoya kotala. Bakoya mpe bakoya te, histoire monene oyo toza kobongisa, oyo tokobatela, ekozala na suka te. Na baoyo bakoya nsima na biso bakoya komona bokoko na biso. Me ntango wana bakoloba, ah, bango mpe basalaki e. Nsima nde papa alobi tolona mpe tobokola, ntina ezali mopaya soki akoti na mboka na yo mpe na ndako na yo, batalaki na elongi mpona nini? Soki ozotala mopaya na elongi, ozosala eloko te, abandi kobaye na biso na yo. Alors avant afongola kifunda ya ye, azotala nanu yo soki osala geste eliliaka nzenda tinatina. Nga tuka koyeka boyoki yango. Mopaya omimemela, donc lero tokende voyage, tiao ya yo na saki. Yango ezalaki na mama Mwilu. Soki mopaya nini alesi ye, mopaya soki alingi akende.